Yoani apango simana miso o amunaki bomoe. Emoni selia me minga ilelo na bomo. Bazua ki emona na pate nilingi na Yesu. Azala kimbeka ya lisa polo ya bibilia. Panakokela mapesa makina babo minyama. Afungola kimongongo te azala kinasinga. Ya moka nuna nzambe. Opiso tulingi bumui. Ma kuza singa ya kufa kingo na ye mkulu wataba mwana pate Bikela muya likolo pena seto elaka bomo kasi Yesu wapona kiko kufela singa na yo. Azala kinembeka hepa inanza ande tata. Nako kiti samana iya mwana napate Nakete semana longwete na mokano na papa. Yango tozilo biko. Coronavirus, apese bomoi, abimisi nga elelo na salibulu, mongo maladi na nga, ezwe kulusu, soki tobiki lelo to salila ye, nani, nani, nana sala kitaba, oyo ya bonane, soki ote, venga nani, nena suki wapitale. Zawapi, bina kola kala kama bele, ah Yesu. Soki Yesu abiki singai, kutingana zui deliverance, atala ekulusu. Sike ngana sale la ye, papa. Hallelujah.